Kaina Zabizima, Famina Zabizima, Tolinga Kayet, Nanda Bokiro, Nanda Papa Mobali Naye, Eko Sima Tata Kamayama Tata Tumba, Tata Molima Mabe, Votre émolimo est Numba. Azara qui Numba. Nani a longoli? Yeah, what's up? What's in my bed? I shall die in a sambo. Yeah, it was in my little Kangai Matoy. Yes, in my day. Kangara Matoy about you. Yes, in my day to Kangana. Oh, your nanny. So, Bokangi Matoy, na epo salanini. Eh, are you a cacate? Nabazolo by your cate. Matoy, you so bakangi na fungoli a lesson. Amen ya baba. Amen ya nzoto mune. Omoni confirmation ya matia ya mwana. La confirmation du message. Bakanga kamato ya batu. Il bouche les oreilles des gens. Okoyoka mususu oleyoka oye sekele oyoka. Vous écoutez une autre voix au lieu de kuna kukache bina yo. Matoy votre... yoso bakangi na fungoli yango na kombo na Yesu. Na fungoli yango au nom de Jésus. Na fungoli yango au nom de Jésus. Na fungoli yango au nom de Jésus. Na fungoli yango na kombo na Yesu. Deke mutu mabia yepe meni na yo okoyoka mungongo ya zambi akolakisa yo. Na sambe lipo na yo na butuwa lelo okoyoka mungongo ya zambi. Na kombo na Yesu. Esi esimbi. Il fallait pas otika aya awa. Denge asi akoti awa esi esimbi. Na pesa baba ile moli makanda. Mama na ye. Opesi moli makanda. Na pesa mobali na ye moli makanda. Mobali na ye moli makanda. Afinga ye. Afinga kaye. Na miso bana. Na miso bato. Comme ça est sala nini. Ok. Yo, okoti si esprit akanda. Okay. Lelo, mission na yo e baby sami. Elle est libérée. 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 Au nom de Jésus. Tombola maboko na yo. Mugongo oye ko derute vina yo. Okoyoka yango lisusu te. Okoyoka yango lisusu te.